Nanzela nanga mikolo eleki nazalaki na mawa kolele sili nzambe azosala lelo mokolo abasangwa malamu e. Shalom la famille, shalom la brèche, shalom tout le monde. Namoni pole na nzela na ngai mikolo eleki nazalaki na mawa kolele sili nzambe azosala lelo mokolo abasangwa malamu e. Namoni pole na nzela na ngai mikolo eleki nazalaki na mawa kolele sili nzambe azosala lelo mokolo abasangwa malamu e. Bonzambe bongi na yo moyenge bene ozwa kembo uta bomwana tangwango oyo bongolaki nano vino te tangwango osekwisaki lazalo te soki mpe osalelinga bikamwa e atoboyi naloba motema ezoboya soki nalobi nabomba motema moto sukasuka natatola mpo nazwa kimia e. Ozali mokolo ya bomo ya vi na ngai e na yo nde nakomi yo naza lelo yo mosika no bomoi na ngai kobeba naboyi nazala complice ya libebi na ngai moko masiya Yesu e. Alleluya. Ozali mokolo ya bomo ya vi na ngai e na yo nde nakomi yo naza lelo yo mosika no bomoi na ngai kobeba naboyi nazala complice ya libebi na ngai moko masiya Yesu e. Haleluya. Bonzambe bongi na yo moyenge bene ozwa kembo uta bomwana e tangwango oyo bongolaki nano vino te tangwango oyo sekwisaki lazalo te soki mpe osalelinga bikamwa e atoboyi naloba motema ezoboya soki nalobi nabomba motema moto sukasuka natatola mpo nazwa kimia e. Shalom Grace. Haleluya. Bonzambe bongi na yo moyenge bene ozwa kembo uta bomwana e tangwango oyo bongolaki nano vino te tangwango osekwisaki lazalo te soki mpe osalelinga bikamwa e atoboyi naloba motema ezoboya soki nalobi nabomba motema moto sukasuka natatola mpo nazwa kimia e. Haleluya. Shalom, shalom everybody. Nde nalobaka mbala nyonso nafi mbroke nafi missing toza na kati ya la brèche. Lelo toza na kati ya la brèche tozondimaki nzambe oyo asalaka bolamu akosala biso bolamu yango nazoyemba bolamu bonzambe bongi na yo moyenge bene ozwa kembo uta bomwana tangwango oyo bongolaki nano vino te tangwango oyo osekwisaki lazalo te soki mpe osalelinga bikamwa e atoboyi naloba motema ezoboya soki nalobi nabomba motema moto sukasuka natatola mpo nazwa kimia e. Haleluya. Nzambe aza malamu, nzambe oyo asalelaka biso bikamwa aza malamu nde tozoloba shalom, nothing broken, nothing missing in our life, in our family. Eloko moko te kobukana, eloko moko te kotengama parce que le Dieu shalom est présent, le Dieu shalom est vivant. Bonzambe bongi na yo boyenge bene ozwa kembo uta bomwana e tangwango bongolaki nano vino te tangwango osekwisaki lazalo te soki mpe osalelinga bikamwa e atoboyi naloba motema ezoboya soki nalobi nabomba motema moto sukasuka natatola mpo nazwa kimia e. Shalom makati, nothing broken, nothing missing. Bonzambe bongi na yo moyenge bene ozwa kembo uta bomwana e tangwango oyo bongolaki nano vino te tangwango osekwisaki lazalo te soki mpe osalelinga bikamwa e atoboyi naloba motema ezoboya
soki nalobi na bomba motema moto suka na tatola po nazwa kimia e. Oui, Maman Cathy, ça démarre avec Jésus, ça démarre avec la brèche. Nothing broken, nothing missing. Nyo César okoka, eloko moko teza kobukana, eloko moko teza kotengama parce que nzambe otobengaka le shalom, aza présent na kata la brèche et arosala biso bolam. Alléluia. Ozali mokolo abomo ya vi na ngai na yonde nakomi oyo naza lelo yo. Mosika no bomoi na ngai kobeba na boyi nazala complice libebi na ngai moko Masia Yesu. Alléluia. Shalom la brèche, ça démarre avec qui? Avec Jésus. Ça démarre avec qui? Ça démarre avec la brèche, ça démarre avec tout le monde. Nga naza Maman Arlette, ma vinga vous en toko. Ndenge tolobi ça démarre, ndenge tolobi nothing broken, nothing missing. Toyebi na grand thème na biso ya moi. Bandeko nga baleka ki déjà toza na grand thème na biso ya mois de Auguste ezali l'eau vive. Yango totala l'eau vive, l'eau vive, l'eau vive. Nzambe azamala ngana ina sous thème na ngek nazoloba l'importance de l'eau physique et de l'eau spirituelle. Importance ya l'eau physique pena eau spirituelle. Nde to ke ne partager. Nazo bandana nous na ko définir eau, l'eau, mai laxinine, mai ezali liquide moko o tomelaka tomela mai darabiso pona to sukola nzoto mai darabiso pona sukola bilamba mai darabiso pona kwa rosé mai darabiso pona ko komela mai darabiso na makambo nyonso so peut to voyager na bateau to za na besoin mai po mai mte osala ke bateau et naviguer yango tozoemba bonzambe bongi na yo moyenge bene ozwa kembo utabo mwana tangwango yo bongo laki na novino te tangwango yo sekwisa kilazalo te soki pe osale linga bikamwa atoboyi naloba motema ezoboya soki nalobi na bomba motema moto suka na tatola po nazwa kimia lelo mokolo abasangwa malamu lendi ya lelo eza lendi ya mokolo ya basangwa malamu lelo mokolo abasangwa malamu namoni pole na nzela na ngai mikolo eleki nazalaki na mawa kolele sili nzambe azosala lelo mokolo abasangwa malamu namoni pole na nzela na ngai mikolo eleki nazalaki na mawa kolele sili nzambe azosala lelo mokolo abasangwa malamu lelo eza mokolo abasangwa malamu parce que lelo toza na kati ya eau vive lelo tokomela mai oyo eza Yesu Masiya mai oyo epesaka bomoi yango na yembi susu namoni pole na nzela na ngai mikolo eleki nazalaki na mawa kolele sili nzambe azosala lelo mokolo abasangwa malamu nalobaki elingo lakselo mosusu te l'eau nous aide à se laver, l'eau nous aide à boire, l'eau nous aide à arroser, l'eau nous aide na makambo ebele mai yango ezo ede biso na nyonso mai edaka biso na nyonso yango tozoki nous partager sur l'eau vive na lobi thème na nga ezali l'importance de l'eau physique et l'eau spirituelle. Tozo kende kotala ezaki na batu moko boy bazaki place mo bazaki na soif makasi bongo bazalaki na besoin ya mai balobaki na Moïse yo memi biso awa na biso biso tolie mais toi na besoin ya mai tozo kende tanga tozo kende fungola na Exode nalobi shalom lisusu nothing broken nothing missing eloko moko te bukana na bomoi na yo eloko moko te tengama oyo banai ko tengama ezonga tout droit oyo bukana ki ebonga na kombo na Yesu Masiya que la paix de Dieu soit sur nous nde nalobaka mingi nothing broken nothing missing in your life eloko moko te bukana libota na yo eloko moko te zanga ozangi eloko te nyonso ezala ya kokoka soki eloko moko ebukama na libota na yo bezanga ki na libota na yo tolobi shalom que la paix de Dieu et bando pénétrer ba area nyonso tu ya ndaku na yo ya famille ya bana na yo kimia nzambe elata bomoi na yo mobimba nde tozoki ne kotanga na Exode 17 2 à 7 Exode 17 2 à 7 na tangi na kombo na Yesu
Grand thème na biso ya moi tolobi ezali l'eau vive. Ngana na sous-thème na ezali l'importance de l'eau physique et de l'eau spirituelle. Nazo tanga na kombo na Yesu Masia na fungoli na Exode 17 verset nango 2 à 7 na tangi na kombo na Yesu. Alors le peuple cherchait querelle à Moïse. Ils dirent, donne-nous de l'eau à boire. Moïse leur répondit, pourquoi me cherchez-vous querelle? Pour me tenter, vous tentez-vous l'Éternel? Le peuple était là pressé par la soif et murmurait contre Moïse. Il disait, pourquoi nous as-tu fait monter hors d'Égypte pour me faire monter hors d'Égypte pour nous faire mourir de soif? Mes enfants et mes troupeaux, 4 lobbies, Moïse cria à l'Éternel en disant, que ferai-je à ces peuples? Encore un peuple, ils me lapideront. L'Éternel dit à Moïse, passe devant le peuple et prends avec toi les anciens d'Israël. Prends aussi dans ta main ta verge avec laquelle tu feras frapper le fleuve et marcher. Voici, je me tiendrai devant toi sur le rocher d'Horeb. Tu frapperas les rochers et il en sortira de l'eau et le peuple boira. Et Moïse fit ainsi aux yeux des anciens d'Israël. Il donna à ces lieux le nom de Massa et Meriba parce que les enfants d'Israël avaient murmuré. Tosukika wana tolobi partage na biso ezali. Tozo partager le lot sur l'eau vive, grand thème na biso ya moi, mais sous thème na ezali l'importance de l'eau physique et l'importance de l'eau spirituelle. Tomoni bana Israël awa bazalaki na posa ya mai babandai ko murmurer contre Moïse, babandai ko lukela ye querelle. Moïse a gagné pa nzamba binzambi batolobaki danga na bimsa na Egypte na ye na bango awa baza suna mai te bako mulukela ngai chwabu do bako mulukela ngai trouble soki oyedenga ite bako lapidenga nzamba ebise leka liboso na kobimsa mai pe bana Israël bamilaki mai pe mai e apezaki soif na bango. Tomoni pourquoi bana Israël bakandai ko murmurer parce que mai est important na vie ya mutu na baki ne bandeli mai tozana nango besoin pour na omela pona sukola ko sukola bilamba ko sukola basani ko sukola biloko nyonso tozala ngo besoin ko sukola pe voiture ko sukola mai ko sukola biloko nyonso pe tozala na besoin mai soki net na besoin na voyager na mboka moko boye kuna tolobi ke na besoin na voyager na boat bien bateau nazala besoin na zwa mai po na tambola nango na koma na ngambo nga ko na bi mai eza très important. Bana Israël tolobaki ba murmuraki biko na Moïse basalaki mabe basalaki pe malamu. Pourquoi? Parce que so bana maïté mutso na maïté okufa yango bana ko déclarer bana besoin mai et nzambe lokola monaki ke bano bazo déclarer likola Moïse soki na pesi bango maïté bako bomelanga Moïse pona na 6 na Moïse te abimsela bango mai bana Israël bamilaki pe soif na bango ezalaki apaisé ndenge tozolo babu la parole de Dieu eza l'eau vive. Bible lobi na biso comme de l'eau fraîche pour une personne fatiguée, ainsi est une bonne nouvelle venant d'une terre lointaine. Wana ezana proverbe 25-25. Ngana bino tozo partager, tozo monana physiquement parlant, mais yo zana nga mususu ngana zana nga mususu mena memelo liloba na nzambe o ezali mayi na bomoi. Nde tolobaki ne bandeli mutu o yazana soif akoyeba ko se retenir te. Nde tomoni bana Israël babandai ko déclarer to zana besoin ya mai. Et nzambe asalaki ke ba lapide Moïse te, ba lapide yepe na ronte, ba lapide bango te yango abimiselaki bango mai ba mela et apaiser soif na bango. Mai et apaiser soif na bango parce que mai esala mutu malamu. Soki ozo ka moto makasi osukoli mai et ko sala yo bien, oyo ka fraîcheur na nzoto. Nde tolobi l'importance de l'eau physique et de l'eau spirituelle. Namoni pole nanzela nangai nikolo eleki nazalaki na mawa kolele sili nzambazo sala lelo mokolo abasangwa malamu we. Shalom à Marie, shalom à ma nièce. Nzambe aza nzambe nanguya yende mutu ayaka ko apaiser soif na biso tango tozaka na posa ya mai physique. Nzambe asaela biso mai, asaela biso ba fleuve, asaela biso ba rivière, asaela biso ba lac pona nini po apesaka soif na biso kaka ya nzoto boete otomela mai po soif kitate
asala mai po e daka biso tobi e helpaka biso to sukolaka bilamba to sukolaka basani to lambela kango. Donc mai eza na importance makasi na bomoi na bato. Soki bana Israël ba déclaraki mai parce que bazaki na besoin nango ba mela ba sukola pe bilamba ba slamba pe biloko na bango bazalaki na besoin mai yango ba melaki mai nde nazoloba l'importance de l'eau physique et de l'eau spirituelle. S'il n'y a pas de l'eau mutu à vivre te, pour biso moko déjà na kata nzoto na biso tozaka na mai. Soki mai ezaki na kata nzoto na biso te, toko kipe ko vivre te. Mai eze belé na kati ya nzoto na biso koleka biloko mususu. Eza na quantité belé na kati ya nzoto na biso tozoba. Mai eza très important. Mutu oyo azana soif amelaka mai po soif na ye ekita. Nazotanga Proverbe 25 verset 25. Bible lobi na biso. Comme de l'eau fraîche pour une personne fatiguée, ainsi est une bonne nouvelle venant d'une terre lointaine. Ozotalanga apina ebite ngana zana UK na kata London, mususu ndeko musu akoza na France, ndeko musu akoza na Kinshasa, ndeko musu akoza na Amérique, ndeko musu akoza na Asie. Tozokuta na nde na nzela ya parole de tolobi comme de l'eau fraîche. Pour une personne fatiguée, ainsi est une bonne nouvelle venant d'une terre lointaine. Nganaza musika, yoza musika, mais tozo se communiquer. Maloba ona meme leza maloba na ngaite, eza maloba na bomoi, maloba na nzambe, nde eko apaiser ba soif na biso, nde tolobi lelo mokolo abasangwa malamu we. Ozomona pole na vie na yo parce que oyoka ka sangwa malamu tango nyonso. Soki sangwa malamu ezakite na vie na otolobi na anglais good news. Oningo mona pole na vie na otepo molili eza partout na gauche na molili na droite na molili. Mais lokola lelo eza mokolo ba sangwa malamu. Nzambe amemeli yo sangwa malamu pona koloba na yo ke soif na yo wana azo apezango. Namoni pole na nzela na ngai mikolo eleki nazalaki na mawa. Kolele sili nzambazo sala lelo mokolo abasangwa malamu we. Lelo eza mokolo abasangwa malamu. Lelo eza mokolo bonne nouvelle. Yango na lobi, ça démarre avec la brèche. Ça démarre avec Yeshua Mashiach. Ça démarre avec Jésus. Lelo eza mokolo ya basangwa malamu. Namoni pole na nzela na ngai mikolo eleki nazalaki na mawa. Kolele sili nzambazo sala lelo mokolo abasangwa malamu we. Sangwa malamu ye pour apaiser soif na yo. Sangwa malamu ye pour apaiser soif na ngande na zolo ba nothing broken, nothing missing. Et loko moko te ko tikala ya ko buka na bomo eno parce que sangwa malamu ye. Et ye wana pona ko redresser yo. Sangwa malamu ye wana pona ko kitisa mutema na yo. Sangwa malamu ye wana pona ko memela yo kimia. Que la paix de Dieu, que le shalom de Dieu, et ça la partage na yo. Yango nazo libéré Philippiens 4:7 et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence et gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Que la paix de Dieu te localise, que la paix de Dieu soit sur toi, la paix de la parole, que la parole entre en toi. Et bando longola, kozanga kimia ozaki na ngona tongwa lelo. Et bando longola kozanga kimia o lala ki na ngolo bina butu wana, pe o la muki na ngoti leo na tongo. Na lobi kimia nzambe otozolo bala shalom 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 que nothing is la broke na bomo na yo pe nothing is la missing na bomo na yo lelo eza mokolo ya sango ya malamu sango malamu e apezaka mutu sango malamu e memelaka mutu kimia lokola tozana kata la brèche tolobi eau vive. Eau vive ezali ye moko Yeshua Amashia yenda za eau vive azoya ko apaiser vie na yo azoya ko apaiser vie na ngai parce que azali nzambe oya lingaka te amona biso na kati na passe tango passe ezali atindaka maloba na ye parce que Bible lobi na biso il a envoyé sa parole et sa parole est guérie. La parole d'aujourd'hui va nous guérir. La parole d'aujourd'hui place to vanda ki na mabele et ko tombo la biso lisusu et ko matisa sous ko ndima na biso. Pourquoi? Parce que il a envoyé sa parole pour nous guérir, pas seulement physiquement parlant mais spirituellement parlant. Ba pensée comme qui négative, la parole de Dieu le ko le yé ezapo e a guérir, ezapo e guérir, ezapo e longo la ba négativité nyonso
oyo banaye koleka na mutu na po lelo tolobi eza mokolo ya basango ya malamu. Nzambe oyo ayebi yo na kombo na yo alobi la parole d'aujourd'hui va changer ta façon de voir les choses. Soko ozalaki négative, la parole d'aujourd'hui ekolongolo na négativité ekomemelo na ekomiso positive. Soko ozalaki dans otolobi na se maloba lelo ekolongolo na se pe ekomatiso likolo po lelo eza mokolo ya basango ya malamu. Alléluia. Le Dieu que nous servons, c'est un Dieu vivant. Le Dieu que nous servons, c'est un Dieu puissant. Alobi kaka, talelaye makambuana ekobonga. Parce que aelio, good news, autre en anglais, good news, sango ya malamu. Nazo ke nekotanga na Jean 7:37. Bible le binabiso. Le dernier jour, le grand jour de la fête, Jésus se tena debout, s'écria, si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Yesu a telemi a ganga lobi, soki mutu, azana posa ya mai, aya amela panangai, parce que ngai naza mai na bomoi. Yesu aza source, Yesu azali source, o ezali intarissable. Mai e kaukakate, banda to banda kote ya Yesu a kaukakate, parce que azali source intarissable, nde nazo loba lelo eza mokolo ya basango malamu. Comme ça a démarré avec la brèche, ça a démarré avec Jésus-Christ, ça a démarré avec tout le monde. Nzambe oya démarré na biso mokolo lelo lendi lelo alobi na biso lelo eza mokolo ya sango malamu. Eloko moko te ekotikala ya kobukana na bomoi na yo, pe eloko moko te ekotikala ya kobukana na bomoi na nga, eloko moko te ekotikala ya kotengama na bomoi na nga, nyonso ekobonga. Pourquoi? Parce que lelo eza mokolo ya basango ya malamu. Good news, nde tolobi bonne nouvelle. Sango malamu ye pona ko lift you up, pona ko tombola yo. Nzambe tanga bimaka sango malamu ezaka po sala mutu bolamu. Amemi sango malamu po asala yo bolamu. Bonzambe bongi na yo moyenge bene ozua kembo utabo mwanai tangwango bongo la kinano vinote tangwango sekwisa kilazalo te soki pe osale linga bikamwae atoboyi naloba motema ezoboya soki nalobi na bomba motema moto sukasuka na tatola po nazwa kimia e. Nzamba memeli osango malamu po yo bomba ngote po yo tatola. Peut-être ça n'a ndeko moboy azana kimia te tango yo koloba na yo ke non to ça na nzambe oboto to na Yesu o apesa ka kimia o memeli yango o kiteli kimia akomi na kimia e nzambe akopambolo pe akokanisa libota na yo. Sango malamu ezaka pona ngana yo te, sango malamu eza pona mokili mobimba. Nde tozoloba good news pona mokili mobimba. Yo tatola nzambe kaza malamu, malamu o nzambe azo salela yo. Tatolelango nzambe. Shalom ministre à défense South Africa. Na sepeli na présence na yo. Yango na zolo ba bon nzambe bongi na ye moyenge beni. Ozua kembo utabo mwanai. Tangwango bongo la kinano vinote. Tangwango sekwisa kilazalo te. Soki pe osale linga bikamwae. Atoboyi naloba motema ezoboya. Soki nalobi na bomba motema moto. Suka suka na tatola po nazwa kimia. Fona tatola bonzambe ponga nazwa kimia. Naibisa nzambe ke non nzambe wana za nzamba sala mwa minene. Naibisa mutu moke nzambe wana aliberaka. Naibisa mutu moke nzambe wana a délivraka pour azan nzambe na bomoi. Nde tozo continuer koloba l'importance de l'eau physique et l'importance de l'eau spirituelle. Mutu oya meli mai aroza sous na soif te, mais soko meli mai te oza toujours na soif. Soki mai eza pembe na ote okoyeba kosukola bilamba te, okoyeba kosukola basani na ote, okoyeba kosukola nzoto na ote, okoyeba pe kolamba te. Soko oza na besoin au voyager na bateau, oza na besoin mai ezala wana po bateau echola, po soki mai ezate bateau ekotambola te. Yango tozoloba nzambe oyo alingi yo oyoka oyo alobela biso sur eau vive, atataki biso na ebandeli kuna l'importance de l'eau. Nde tolobi eau vive importance nango yango. Siko tozokende kotala l'importance de l'eau vive spirituelle. Totalaki liboso l'eau oyo mai oyo ezaki physique bato bamelaki bazaki na soif et apesa ki soif na bango. Siko tozoke ne kotala batu mutu oyo be batu oyo ba melaki mai spirituel makambu nini esalaki na bomoi na bango. Tozoke ne kofongola na Jean
4. Jean 4, eza lisolo ya femme samaritaine. Toyebi mwasi oyo tangu amelaki mai. Mai oyo ezaki eau vive. Amelaki Yesu Masia. Akutaki na Yesu Masia ameli mai. Mai wana ekotaki kati na ye. Echangeaki vi na ye. Na tour na ye pe. Mai wana oyo ekotaki ye. Ye pe na tourne akimaki mbangu. Akene ko kota pa na batu wana ba yaki. Bakutaki na eau vive. Et bongo ba melaki pa ya source. Yango tozoloba. Et c'est important d'être là na kati. Ya présence na Nzambe. O mai ya bon moi. Et ça la rake mutu. Tanga meli mai na bon moi. Ye akomi na bon moi. Akine communiquer pe bon moi. Pa na batu mususu. Pour ceux qui yomoko meli mai na bon moi. O communiquer bon moi pa na batu te. Mwen bon moi kota te. Yango tozoloba lelo eza likambu. Ya basangwa malamu. Na moni pole. Nanzela nangai. Mikolo eleki nazalaki na mawa. Kolele sili nzambazo sala. Lelo mokolo abasangwa malamu. Lelo eza mokolo abasangwa malamu. Parce que ozaki na molili. Okute na parole. Okute na vie. Vie esali ke bon moi na yo. Ya famille na yo. Éclairage kota place molili ezalaki. Ndetolobi lelo eza mokolo ya basangwa malamu. Nothing broken, nothing missing. Et loko moko te ko bukana, pe loko moko ko zanga te, lelo eza mokolo basango malamu, ça démarre avec Jésus, ça démarre avec lundi, ça démarre avec la gloire, ça démarre avec le miracle, ça démarre avec le changement. Oh e bandaki ko changer te wana. Kaka ndenge nzamba démarrer na biso. Kaka ndenge alobi na biso lelo eza mokolo basango malamu, nyo sezo ke ne ko démarrer, nyo sezo ke ne ko changer parce qu'il est présent, le Dieu présent, il est présent. Le Dieu qui a changé l'eau en vin. Lelo azo kende kolobana yo ayelio sangwa malamu likambo ezaki courbé et kokoma redressé parce que le Dieu présent il est présent. Lelo eza mokolo ya ba sango ya malamu. No matter what, lelo eza mokolo ba sango malamu. Atandenge nini lelo eza mokolo ba sango malamu. Place kimeza kite lokola lelo eza mokolo ba sango malamu. Nzambe ya kimia akitisa kimia ne na bomoi na yo pe a changer nyonso. Tozo kende kotanga na Jean 4. Na osala lecture kanguru. Toyebi lisolo ya mama na biso o ezali solo moko mulabi otobengi na kombo ya femme samaritaine. Mais to osala la lecture kanguru pona koloba na biso mutu oyo ameli mai physique ezana makambo esaka na bomoi na ye. Mutu po ameli mai spirituel ezana makambo esalaka na bomoi na ye. Nazotanga na kombo na Yesu Masia Jean 4. Na lobi na osa lecture kanguru na otanga na 7 tina 14 et puis tokokende ndenge molimo na Nzambe ezo mema biso na bandi kotanga. Une femme de Samarie vint puiser de l'eau. Jésus lui dit: donne-moi à boire, car ses disciples étaient allés à la ville pour acheter des vivres. La jeune femme lui dit: comment toi qui es juif me demandes-tu à boire à moi qui suis une femme samaritaine? Les juifs en effet n'ont point de relation avec le samaritain. To sauté na biso. Jésus lui répondit, on en entend à la 10, il lui répondit: si tu connaissais les dons de Dieu et qui est celui qui t'a dit donne-moi à boire, tu lui auras toi-même demandé à boire et tu l'auras donné de l'eau vive. Yesu Masia ebisa bisoko ebaki mutu oya zoloba no pesa ngai ma yonde mutu kutu olingaki kolobake na pesa e mai mbala moko po ngana za na bai na bomoi nazo senga yo mai ozoboya. Faut pe ya mwasi wana te parce que mwasi wana a comprendre ki na été. Tozo kitaliso na biso na tangi na 12. Es-tu plus grand que notre père Jacob qui nous a donné ses puits et qui en but lui-même ainsi que ses fils et ses troupeaux? Moi si ba ça la discussion na Yesu. Discussion la femme samaritaine na na Yesu, yango esala ke emema tamulayi pona Yesu akotsa makambo alinga akotsa. Mais akika malamu moi sona a posé ba question poto yeba ndenge ni discussion ane lekaki. Po soki mama wasaki discussion na Yesu te ndeto linga to yeba ndenge nini elekaki te. Mais moi si wasa discussion na Yesu abi Yesu est-ce que yo leki koko na biso Jacob o amelaki awa na bana na ye na mboka mobamba melaki awa yo leki ye na nguya. Yesu alobi soko yebaki nani azosenga yo mai yondo linga na rapidité ya ko pesa ye mai na tangi na 13. Jésus lui répondit: quiconque boira de cette eau
aura encore soif, mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura plus soif, et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. Alobina e soki oyebaki muto ozolobaneke ye amela na pui ya Jacob te soko yebaki ye olinga ko senga ye ebongo ye alinga akopesa yo mai oyo ko vanda kat na libela et discussion ya Yesu na femme samaritaine et continua qui 15 elobi na biso. La femme lui répondit, Seigneur, donne-moi cette eau afin que je ne plus soif et que je ne vienne plus puiser de l'eau. Mai na eza ki karazo mona makambo se. Nzokande awe komeng mambo likolo. Pona o comprendre makambo yo, il faut kozaka mutu likolo. Et Yesu masi atika kina na kende na CCC bon amata na e. Tango amata ki na e mwasi tango alobi ke pesanga mai pona suko senga te. Yesu alobi na e mbala moko. Va lui dire, Jésus, appelle ton mari et viens. Moi, sans la bi, makambo bandi o mata a. Ndenge nyalo banana ke na benga mwasi, na benga mobali nanga. Mbalamona 16 à l'obi. La femme n'a 17 à l'obi. La femme répondit, je n'ai point de mari. Jésus lui répondit, tu as eu raison de dire, je n'ai point de mari, car tu as 5 maris, et ce que tu as maintenant n'est pas ton mari. En cela, tu as dit vrai. Yes, olobi na bi, olobi malamu nyengo olobi kozana mobalite. Po oyo zane sikoyo, azana yepe mobali na yote. Moi, cela mbala moko agangi alobi na kutani na mutu oyo alobi na nga makambu yo ye wana nde masi ate ye ndo na babaki akoyate ezalaki ye wana e mwasi oyo azwaki maloba oyo ezalaki ya vie tango Yesu akotisi ye vie ye na tourne epe akimi mbango akekota vie epa na batu mususu e batu wana pe bayaki na mbango nyonso koya kozwa vie epa na source ya vie nde tozoloba l'eau vive nous aide à aller en avant. L'eau vive nous aide à nous fortifier wana toza fatigué na bonzoto boye mai esalaka ke esunga ngana koma forte soki naza fatigué mai na bonzoto boye soki na sukoli esalaka ke pesa ngai force lisusu na nzoto so naza fatigué. Yesu asololi na mwasi oyo mwasi akeye na discussion Yesu azongisi na nzela et mwasi otanga yaki ko comprendre Bible lobi na biso Psaume 119 verset 130, la révélation de ta parole est claire et les dons de l'intelligence au simple. Moi si azui révélation et memie akeniko ganga lobi na kutani na mutu moko alobi na nga makambo ebele. Est-ce que ye wana nde Messia te? Est-ce que ye wana te mutu banaye kozela? Azaki na raison loba ke ye wana tozali kozela parce que muto asola ki na ye azaki n'importe quel mutu te, azalaki mutu oyo apesaka vie. À communiquer vie et pas femme samaritaine et femme samaritaine à courir vite na tour na épée à communiquer vie et pas ya bateau batikala ki na kata village na bango pour nous dire que avec Jésus quand Jésus vient dans ta vie à communiquer yo vie pe yo na tour na yo communiquer vie et pas na bateau ce qui est soit communiquer yo vie yo communiquer vie na tour na yo pas na bateau te donc ton le banini au sali et loko mokote you must et eza obligation de tu dois le faire. Tant yo ba yambisa o Yesu, yo pe na tour na yo yambisa baninga mususu Yesu. Communiquer bango vie parce que nous avons besoin de l'eau pour que tout vivre. Ce qui m'a exaté moi tout vivre exaté. Tout ça la kaka mutu asali 2 mois a melaka maite a ozandeni, a ozana santé malamu te. Nzambe ayeli biso au vive. Ndeto lobaki ne bandeli lelo eza mokolo ya basango ya malamu sango malamu po échanger vie nanga sango malamu po etikala ko changer vie nanga morote na bomba sango malamu po na ngai te nazwa sango malamu na communiquer yango na te yango bien na panzango na kaba sango malamu partout po na bato pe bazana bazui sango malamu te bayoka sango malamu po vie na bango pe échanger biso tozwaki ngolu bateyaki biso pe na tour na biso tote ya enzambe wana oya kanisaka oya tikalaka na nyonga mutu te tango mutu asali bolamu moko boya ko partager maloba na nzambe pona vie ya mutu moko boyebikisa banzambe wana akokanisa yango na zolo banzambe oyo akanisa la brèche. Pourquoi? Parce que la brèche a telema pona ko lakisa biso maloba na nzambe pona ko partager maloba na nzambe na bandeko nyoso baza musika mutu oza na Amérique oza na Asie oza na Europe oza na Océanie oza na Afrika mais nzambe atindeli yo maloba oyo eza au vive ye moko atelemi agangi alobi oyo nyonso azana soif aya komele pa na nga ponga naza mai na bomoi harabo chakrabata yo lizi boeka ukakate
Yahweh. Yonde oza na maloba ya bomoi. Yahweh. Yolizi boyeka ukakate. Yesu Masia azali ziba oeka ukakate te lobi o vive o source ya vie ezalinde Yesu Masia. Tant ya ganga lobi Bible lobi na biso il s'écria que celui qui a soif qu'il vienne boire de l'eau. Alobi mutu nyonso oyo aza na posa ya mai aya komela mai epa na ngai e mutu nyonso apusanaki avec foi epa na Yesu komela mai na bomoi azwaki vi mutu moko te oyo apusanaki epa na Yesu komela mai na bomoi komela eau vive azwa vi te mutu nyonso apusanaki epa na Yesu Masia avec confiance azondima ke malobo bazoloba eza maloba mutu te eza maloba ya Nzambe azwaka bomoi pe vi na ye changeaka yango nazoloba na biso que le Dieu de paix te donne la paix. Place oye kimi ezalaki te que le Dieu de paix te donne la paix. Place oye esengo ezalaki te que le Dieu de ya esengo apesa yo esengo. Place o ba problème ezalaki ebele que le Dieu de paix amemela yo kimia asiselo ba problème wana parce qu'il est le Dieu de paix parce que yenda azali mai ya bomoi otolobi o vive. Yende azali o vive aza robinet oto fungoli ebongo maezo kita alobi mutu nyonso aya na ye kotoka alobi apesi quantité ya ba kopote oyo ya ba nzungu te oyo ya ba bottle te oyo ya ba cantine te oyo alobi kaka que celui qui a soif ngana gangi yaka na okomela donc mutu nyonso azali welcome mutu nyonso azali bienvenu ya komela mai na bomoi. La vie est dans l'eau. Soko meli mai vie na yo ko changer. Soko meli mai makamu nyonso ko bongama. Na nzela ya mai ndeto lobaki ne bandeli oko sokola bilamba oko lambela biloko oko sokola basani oko osana na mai oko sala na nyonso na kati na mai yango na Nzamba zoloba na yo ne te décourage pas. Likambouana eko sila nango kaka soko te confiance et pas na moto oyo akela likolo na se. Le créateur du ciel et la terre, Azawana, il est au contrôle. Il va tout changer dans ta vie. Azaka na besoin o tchela e motema. Na tchela yo motema. Na tchela yo motema. Tchela Nzambe motema. Wana yo ko tchela motema. Oko nzima na maloba o yazo yebisa yo. Ne refuse pas la prophétie, retenez ce qui est bon et mettez-les en pratique au moment de changement et au quota. Il y a des prophéties au bapesa yo, au komi ko douter nango. Nzamba zolo banangeza na mutu bapesa ba prophétie, a komi ko douter nango. Pourquoi komi ko douter nango? Parce que zo mona makambo ndenge zo kendeleza yango te. Mais Nzamba lobby, je viens t'encourager. Ekobonga. Pourquoi Ekobonga? Parce qu'il n'est pas un homme pour mentir, il n'est pas un fils de l'homme pour se repentir. Ce qu'il a dit ne l'accomplira-t-il pas? Ce qu'il a promis ne le réalisera-t-il pas? Nzamba Nzambe oya réalisera makambo ebele. Yangwa lobi na yo ko décourager te. Prophétie wana ça s'accomplira no matter what. Attendez nini et ko s'accomplir parce que Dieu n'est pas un homme pour mentir. Dieu n'est pas un homme pour se repentir. Oyo ya prometa ki yo a ko accomplir ango. Pourquoi? Parce qu'il n'est pas un homme pour mentir. Nzamba zande mote na biso. Ngana ko promettre yo ke na ko pesa yo lobby tam sous 20. Mais comme il lobby na ngona tongo na baki na pesa na 15h na bengo na tongo na bi na 8. Lokwa na 8 moins na pesa yo kozala te. Mais Nzambe soko pesa ki yo promesse qui a ko accomplir ango. À quoi accomplir en gros certainement parce que Bible biso même si la prophétie tarde à temps là elle s'accomplira certainement. Miss na yo et la fixer verrier soko fixer miss no verrier yo comme on a promesse na yo si comme makambo zo ya de gauche à droite les autres troublés yo po yo mona ke Nzamba salaka te mais Nzambe asalaka nde na lobi na moni pole na nzela na ngai mikolo eleki nazalaki na mawa kolele sili Nzamba zo sala lelo mokolo abasangwa malamu Nzamba zo sala lelo eza mokolo abasangwa malamu eloko moko te mabe ekotika la kozala na ndaku na yo oyo wane bana ko mona clarté wana Nzamba zo ke ko changer parce que lobi lelo eza mokolo malamu lelo eza mokolo Nzamba bongsi pona yo pona nga to mona miracle parce que Nzamba zanzamba miracle abongwa mite ai lobaki na yo oye na se na moyo ko sala tourisme te soki bango bazwa yo poko zwa soki bango ba simba yo poko simba soki bango ba lata yo poko lata soki bango ba somba yo poko somba likam na ngano ezaka keto fixer miss na biso vers ye
Bible na Psaume 121, verset 1, je lève les yeux vers le montagne, d'où me viendra les secours. Les secours me viennent de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne sommeille ni ne dort. C'est lui qui te garde, c'est lui qui me garde. Il ne sommeille ni ne dort. Il est le Dieu puissant. Il est le Dieu otozoloba lelo na kata la brèche na mwana biso ya Auguste l'eau vive. Aye wana pona kopesa yo vie. Aya wana pona kopesa yo vie. Yango nazo encourager nga, nazo encourager yo ko décourager te likambu wana ekobonga. Pourquoi ekobonga? Parce que mai eza wana na mai wana o nzamba zo peso na mukolo na elo ekosala ke makambo changer na vie na yo, ekosala ke changement kota, ekosala ke makambo ebukana ki ezonga tout droit. On a lo mingi, nothing broken, nothing missing. Nzamba za nzambe na bomoi akotika yote. Fixez mis na verrier oyoko mona makambo ndenge eko changer. Ne te décourage pas. Nazo insister dans le but, ne te décourage pas. Si tu te décourages, ozo pesa accès na diable. But na diable ezake yo découragé. Bible na biso, il ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Mais Yesu alobi, je suis venu donner la vie en abondance. La vie en abondance, eza partage na yo. La vie en abondance, eza partage na nga. Ngana découragé te, ngana lelate, ngana lembate, parce que lelo, eza mokolo ya basangwa malamu. Pole ekoti na ndaku na yo. Place moli les aki pole ekoti. L'eau vive azawana. Ozana besoin nini? O sukola. L'eau vive ezana abino sukola. Ozana besoin nini? Olambela ngo biloko. L'eau vive azana bilambela. Ozana besoin ya nini? O sukola basani bio sukola bilamba. Mai ezali. Mai en abondance. Eau vive ezawana. Pona ko apaiser soif na yo ndenge e apaiser ki soif ya bana Israël na kata 2 heures balinga ki ba lapider Moïse pour Moïse la kité mais Moïse alobaki na nzambe soko tikinga bato yo bakolapide nga nzambe abimisaki mai na kati ya désert. Le Dieu qui avait fait sortir de l'eau dans le désert, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Dans le passé abimisaki mai na désert, lelo pene tozolo baboye na 2025 akobimisa mai na kati ya désert wana ozomona ke zea ko kauka, ozomona ke loko ezate mais mai ekobimelaka wana place ozomona ke issue ezate mais nzamba azoloba akosalela onzela. God will make a way where he seems to be no way. Nzamba kosala nzela place nzela ezate nzamba kosala nzela. Yo moko comprendre te matiti wana ese tonda kozomona nzela te akoya na machette kati nzela no ekokoma polele pe kotambola bien parce que asala ka nzela place nzela ezate. Connecte-toi à lui qu'au découragé t'es. N'a répété le sous. Même si la prophétie tarde à temps là, elle s'accomplira certainement. Mais quand on est au baboye et qu'on tarde le sous, c'est parce que ça va s'accomplir. Parce que l'eau vive à yeko. Ko rafraîchir yo a sopeli yo mai to arrosa ka fleur soto monyango mai e bandi ko sali tuma ko ka to mai to arrosango soki bo arroser mai na fleur et ça la fleur e bana ko ningana matiti e bando ningana po e bandaki ko kauka bongo ba sopeli yango mai yango lelo alobi na yo comme une personne fatiguée. Ainsi est une bonne nouvelle venant d'une terre lointaine. Ne te découragez pas, ne te décourage pas. Aie confiance à ce Dieu. La foi. Si tu as la foi, tout changera. Si tu n'as pas la foi, et l'aurait changé te. Likam nangana ezlara hermoso mo likam bezo umela obanino ko décourager obano comme ba négative. Ko yana négativité te. So ko yana négativité au pesi accès na diable. But na diable ezake yo ozala négative. O me ba négativité tout autour na yo. Pour yo moko obebisa makam pour ce que positive ozoloba toujours bien pour na yo moko bien wana ozoloba ekobota mbuma soko ozoloba mabe pour na yo mope mabe wana osani ekobota mbuma siko le oni diable asalaka ayela kabiso makambo belé na mbala moko omona nengo kobimela te pour yo moko milobaka na mone sili nango kaka anga plan za makila mabete ozama makila mabete ozama makila malamu ozama kila malamu parce que mai na bomoi eza libanda na ote eza kati na yo tango yambaka Yesu masiya mokonzi mobikisi ye mai ya bomoi akota ki kati na yo aza kati na yo ndenge azali aza eau vive otolobi o mai o eza na bomoi yo pe aza kati na yo yo pe oza na bomoi kati na yo eloko e décourager yo te eloko e décourager nga te eau vive aza kati na yo. Soki mbatu na mokili, to mona kake soki na meli mai, nazaki na soif na meli mai e apezaranga.
Et bongo siko vma Yesu masi aza kat na yo a apaiser makambo na ote makambo no wana eko changer no matter what ata ndenge nini eko changer ata ndenge nini eko changer a repeat ata ndenge nini eko changer pourquoi eko changer parce que l'eau vive aza kat na yo ndenge azo sala na kati na yo kuna yo yebite mazo sala makambo minene kat na yo to moni la femme samaritaine ba osala discussion na Yesu discussion ezokende me kota suka imoka telabi akimi mbanga biboya na kute na mutu moko alobelinga makambo eloni esalaki mai ekotaki tellement est débordé qui a moni moisson na kima ki na ekoloba parce que mai côté débordé to mona so aussi cantine bezinzungu otie na robinet ezo mai ezokota soki etondi et débordaka yango wana pe saki na femme samaritaine mai et débordaki na kati ya vie ya femme samaritaine yango akene koloba boya na kute na mutu o alobi na nga makambo nyonso nzambe aza na besoin lelo pe mai et débordé na vie na yo po yo po kende koganga oyebisa banuke non ya un dieu nzambe ayebinga nzambe ayebi yo aotika yo te parce que toza na likambo ya l'eau vive ezokotisa vie au vive ezoke ne ko changer au vive ezoke ne ko komisa yo ngebu nzambe mayo azo sopela o lelo eza po ekomisa yo make yo shine ekomiso ngebu o shine o ngenga batu ba otaba ba ye wana kaka eza kaka ye pona ni non o sukoli mai na bomoy o meline mai na bomoy esali échanger vie na yo nzambe o ya changer ka makambo ya batu nzambe oyo azalaka ke muto soka za ki salite ake kota na mai asukoli akomi propre asukola yo na mai na bomoy yo pe okoma propre makambo wana o elataki nzoto na yo eza salite tangu mai na bomoy ezokita elongwa parce que nzambe lelo aye ko kotso na kata bassin nzambe lelo ko kotso na kata shawa po alongola oyo ezo déranger vie na yo salite eza na kata nzoto na yo nzamba kotso na kata shawa akotso na kata na bassin azo sukola yo po alongola yo ango po tangu yo robima okomi ngebu bat ba babi ye wana kaka oui eza yo parce que nzambe akomisi yo ngebu po na mayo ya soupe asopeli yo mayo azo sopela biso eza mai ya vie mayo azo sopela biso eza mai ya gloire mayo azo sopela biso eza mai ya victoire mai o nzamba azo sopela biso eza mai ya miracle po na yo omo na miracle nzambe asopeli yo mai yango na lobi nete décourage pas moli les aki na vie na yo okomona pole pourquoi parce que mai eye esopeli yo na nzoto et longoli saleté wana okomi propre na bato bazali komona te ba koma mono pourquoi parce que l'eau ya bon moi esopani likolo na yo esukoli yo et commission propre nde na loba qui partage na biso les ali l'importance de l'eau physique et na l'eau spirituelle nzambe tango akuta na kana mutu asukola eka libanda te me asukola kana kat na ye wana kat na ezo sukama makamu nyonso ezokene ko changer victoire eza partage na yo oza victoire oza gloire oza changement oza miraculeux soko oza lelo oyo oza wana eza po nzambe azana yo soki nzambe azaki na ote olinga ozala oza wana te nzamba zana yo yangoza oyoza yangwana mutu a découragé te mosika no bomoi na ngai kobeba na boyi nazala complice alibebi na ngai moko masi ya Yesu ozali mokolo abomo ya vi na ngai na yo nde naza oyo nakomi lelo yo mosika no bomoi na ngai kobeba na boyi nazala complice alibebi na ngai moko masi ya Yesu Alléluia. Ozali mokolo abomo ya vi na ngai na yo nde nakomi oyo naza lelo yo mosika no bomoi na ngai kobeba na boyi nazala complice alibebi na ngai moko masi ya Yesu nzambe azana yo alingi toza musika na ye poso koza musika na ye vina yo ekobeba ye naza nkolo ya bomoi na yo alingi otalela ye kotala ndenge makambo ezoleka na gauche to ndenge ezoleka ndenge ezoleka etali yango me likambo na biso na yo ezaka ke nzambe aza mokolo ya bomoi na yo musika na ye ngana yo vina biso ekobeba me tozala kaka wana parce que aza nzambe na nguya parce que aza nzambe achangera baton na bacirconstance aza nzambe oyo alobi na yo tout va changer dans ta vie. Ate ça qui 15 ans, likamwana nous avons solution te minzamba zoloba, ça changera. Na Auguste oyo, ça changera. Tozana kata 8e mois. 8 chiffre 8 ngoloba nouveau départ.
toza na kati ya nouveau départ ezaka nga nazala prêt nazala ready po na kokima mbangu na kozwa oyo nzambe alobi na ngai nazwa soki nga naza ready te soki nga naza prêt te na ozwa te tomonaka baathlète so bangi bakima mbangu basaliniaka so baza 15 ou baza 10 basaligné baza 5 basaligné bazokima mutu na mutu aza na kati ya ligne na ye soko oke na ligne na muninga okozala disqualify mais soko ozaka na kati disqualifié soko ozaka na kati ligne na yo okozala disqualifié te nzamba lobi talela ye oza athlète un athlète atalaka gauche atalaka droite te azokima azotala propre record na ye kotala teko yazwa kinga na zute tintin yoza yo nga nazanga ye kuna za ye yo tala record personnel na yo makam na yo na nzambe etali ya voisin te etali ya neba na ote etali na mutu aza na sima na ote yo tala makam na yo na nzambe nzambe alobano nini alobano que tu es la tête non la queue cela s'accomplira nzambe alobano nini tous tes fils seront disciples de l'Éternel. Cela s'accomplira. Nzamba lobano nin. De tes yeux seulement tu verras la rétribution de méchants. Cela ça s'accomplira. Nzamba lobano nin. Même si tu marches dans la vallée de l'ombre de la mort, tu ne craindras aucun mal. Car il est avec toi. Yangwana ne ko s'accomplir. Yangwana tozolo ba l'eau vive. Yangwana tozolo ba l'eau de vie. Yangwana ne zali o. Bible lobina biso. Cela, ça pousse sur leurs chars, ceci, ça pousse sur leurs chevaux, mais nous invoquons le nom de l'Éternel. Comme tu invoques le nom de l'Éternel, comme j'invoque le nom de l'Éternel, tout changera dans ma vie. Moutoumora lobano le contraire te. Moutoumora lobano que no eko simba te, loba ke eko simba. Pourquoi? Parce qu'à l'obi tu verras la rétribution de méchants. Si on forme de complot contre toi, à l'obi na sayo, cela ne viendra pas de moi, mais tous tombera sous ton pouvoir. Plan sur sala contre yo, cela ne s'accomplira pas, cela n'arrivera pas. Esaïe 7, 7. Pourquoi? Parce que l'eau de vie est en toi. Maï nabo moi ezakat na yo, pour na sala yo du bien. Enzambe wana sala rabatu bolamu, alobi ne crains rien. Même si tu marches dans la vallée de l'ombre de la mort, dans la vallée on marche, on reste pas dans la vallée, on marche. Comme tu marches, tu finiras par arriver là où tu pars. Nzamba zana yo ozotambolat. Ma bende soko vana ki place moko telemi ozotambola te meloko ozotambola. Alobi même si tu marches dans la vallée de l'ombre de la mort, ne crains aucun mal. Car tu arriveras de l'autre côté. Pourquoi? Parce que azomona yo awate, azomona lobi na yo. Yozomona yo awa, ozomona lelo na yo, yangozo découragé mais nzamba lobi na yo ezali meilleur. Ne crains rien, Dieu est avec toi, tout changera, tu réussiras. Maman Bébel, shalom. Tout changera, nzambe. Oyo abenga yo na kombo na yo, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement, le Dieu victorieux, le Dieu qui n'a jamais échoué, qui n'échouera jamais dans ta vie. Ce qui a échoué qui te na bon na David, a échoué te na bon na Yonanga. Ce qui a échoué qui te na bon na Mephibosheth au rabra de Kanté. Mephibosheth espoir ezala kite. Nzambi a échoué qui te na vie na ye bongo na vie na onda ko échoué. Bartimée azo ganga bazo pekisa ye mais Bartimée a continué ki ko ganga pe Bartimée a ya ki susko mona. Et bongo nzambe wana. Oya sela Bartimée bikamo. Oya redressa la femme courbée. Oya salela miracle ya Mephibosheth. Oya binisa Shadrach, Meshach, Abnego na kata fournaise ardent. A oselo bikamo te, a oselo bikamo. Yangwana na yobi na biso lelo. Que rien ne nous trouble. Miss Nabiso, fixé vers le rémunérateur, Yende Moutarofuta Biso, parce qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Moutounyo so alukaranzambe nzambe afutaraye. Moutounyo so alukaranzambe nzambe asalakaye bolam. Que la paix de Dieu soit sur Nderonabiso Robert Kabeya. Nzambe azanzambe nanguya. Nzambe azanzambe ya miracle. Na pesinzela na motemelo bae. Oyo nyonso ekmoneni otilelo yo. Liboso ya kiti yango luna yo e. Malobe ezanga te. Ozali mokolo abomo ya vinanga e. Na yo nde nakomi oyo nazalelo yo.
mosika no bomoi na ngai ekobeba na boyi nazala complice ya libebi na ngai moko masiya Yesu. Nzambe alingi te ozala complice ya kobeba na yo moko. Nzambe alingi ozala na confiance na ye. Makambo alobano wana ça s'accomplira. Ne te décourage pas. Aie confiance à Dieu, le Dieu que tu sers. Aza nzambe na bomoi, ayeli yo mai na bomoi, alobi comme de l'eau fraîche. Pour une personne fatiguée, ainsi est une bonne nouvelle venant d'une terre lointaine. Aie confiance à Dieu. Tout changera. Tout changera. Pourquoi ça va changer? Parce que Nzambe a tchèque on a la moyo pose à la touriste été. Je l'ai toujours dit, Nzamba loba ke atia on a se na moyo pose la touriste été. Tout le monde a touriste ceux qui va yé, fois que na Tour Eiffel, ake na London Eye, akende na statue à Liberté, akende kotala traba makamunyo sotu wana mais yoza touriste été. Nzamba tchèque on a se na moyo pour vivre, ndenge ba vivaki. Kaka ndenge eau fraîche yé na mukola lelo. Pona ko apaiser soif na yo, soif na physique, pena soif na spirituel. Le Dieu que tu sers, il te connaît, il me connaît, arotika ngaite, arotika biso te azana biso tozala na confiance ya Nzambe. Et loko moko te longo la biso confiance na Nzambe. Et loko moko te e décourager ngai. Ngana ta ila Nzambe yo ta ila Nzambe eko bonga nango. Pourquoi eko bonga? Parce que ozana se na moyo pour makamune bonga. Eko tika la kana position na te eko bonga. Eko bonga pourquoi? Parce que le Dieu que tu sers aza vie, aza source, aza nyonso ako bonga. Parce que yene mtakela ki oye mona na kana oye mona na kate. Oye wana na me komi na maboko na otezo ezana tolobi ki ezo mona na tête. Mais comment pourquoi? Parce que c'est lui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas. Kaka nengozo ndima, kaza nzam, oya benga à l'existence ce qui n'existe pas. Oyo wana ozo luka wana e ya n'existence eko ya. To yebi makamunyo se banana na spirituel, bo eko na physique. Nzambe wana na spirituel déjà à sa fungoli. Azaka na besoin yo continuer ko ndima que eko s'accomplir. Et qu'on s'accomplit, tu as un grand Dieu, le Dieu de ton salut, le Dieu de ta gloire, le Dieu de ta victoire est là. Ayebio, ayebinga, ndena lobi susu, nothing broken, nothing missing. Et loko moko te kozanga na bomo parce que Nzambe azanzam. Nzamba pambola biso, tozo pesa Nzambe merci pour la partage na biso. Le Dieu que nous servons est un Dieu vivant. Yenda elibiso mai na bomoy. Yenda lobi na biso mosika na toyem na yemi banzemo misatwa. Na bi mosika na Nzambe bomoy na ngeko beba ngana kangama na Nzambe. Naza na Nzambe po bomoy na nge beba te. Azali pole na ngai. Nzambe wana o azamo kolo ya bomoy ya vi na nga azan Nzambe na yo. To pese merci loba Nzambe merci parce que tu viens de m'encourager. Je t'ai fatigué, je t'ai abattu. Mais tu m'as encouragé pour me dire que tout va changer. Notre Dieu est le Dieu de changement. C'est lui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas. C'est lui qui remplace les années que les gazabs, les sauterelles, les élèves ont dévorés. Il va remplacer tout ce qui était dévoré dans ta vie. Aie confiance à tes dieux. Ne te décourage pas. Miss Nanganayo, et ça l'a fixé vers yé. Tobonde pour notre quelqu'un à 3 minutes. Tobonde là. Oh, rabro de kanterebo shaka. Father God, we celebrate your name, we give you thanks. Rendo roboshia. Yondo zanzambe, oh rabre koshia, oh tika abisote. Merci pour la parole, merci parce que tu nous as encouragés. Merci Seigneur, parce que tu nous as fait du bien. Le Dieu que nous servons, tu es le Dieu vivant, nous te célébrons. Les créateurs du ciel et la terre, Nzambe, oya ebiso na bakombo na biso. Nzambo atika abisote. Nzambo alobi na biso que tout va bien. Nzambo alobi na biso que de la poussière, il retire le juste de la fumier. Il retire l'indigent pour le faire asseoir avec le grand. Tu es le Dieu de mon salut. Tu es la source, l'intarissable. Yondo kaukarate, liziba oe kaukarate. Yondo source ya nyonso ya vinanga. Ndena tombolio na kata la brèche. Ndena tombolio na kata ya o rabra de konte ke shimaya. Na moment on a lobi merci. Merci parce que tu m'as encouragé. J'étais découragé, j'étais abattu. Mais la parole de ce matin, la parole du moment m'a encouragé, m'a donné encore la force d'être là. Nzambe na tomboli bonzambe na rabo shaka mareko trebo zobre kantura ndrebo sabra te kantera. Seigneur merci parce que tu m'as encouragé, j'étais fatigué yolobi nanga comme de l'eau fraîche pour une personne fatiguée. Ainsi est une bonne nouvelle venant d'une terre lointaine. Papa merci parce que tu m'as encouragé Seigneur. J'étais au rabro deka, j'étais attristé, j'étais fatigué, lourdeur et latakinga mais longoli kilo na bomo inanga yango nga na zo tombola yo yolobi nanga venez à moi vous tous qui êtes chargés fatigués
fatigués, je vous donnerai du repos. Seigneur, merci parce que la parole d'aujourd'hui m'a donné encore du repos. Place kilo ezalaki kilo wana ekwei parce que tu m'as fortifié, parce que tu m'as encouragé. Oyelinga mai eza mai na bomoy, oyelinga mai o ezali yo, yo lobi na ngai rebe chaka na taila yo ngana zo taila yo, na ebi ke na yo na koma musika parce que tu es le Dieu présent. Que ton nom soit célébré. Ndorobo secreta barebo, marandrebo sobre katora, marukanterebo sakorobosia. Seigneur, merci pour ta grâce, pour ton amour. Merci pour ta présence, pour tout ce que tu fais, Seigneur. Aux anzambo sarabiso makamomalam. Topesio, merci, tosa reconnaissant. Mon nom béni l'Éternel, oublie aucun de tes bienfaits. Voici ce que je vais repasser dans mon cœur. Que les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Rebo chaka. Nazo tombolo kolo polo binangaka, tu approuves le voie des normes. Tu disposes favorablement à ses côtés, ses ennemis, des bonnes choses, Seigneur. Je te célèbre pour cette parole parce que car Reboshua, tu as approuvé mes voix. Qui est comme toi, les secours qui ne manquent jamais dans les temps de la détresse? Qui est comme toi, les dieux de notre salut? Seigneur, je te célèbre. Seigneur, je te lève. Tu es le Dieu de ma vie. Tu es le Dieu de ma paix. Que ton nom soit glorifié. Que ton nom soit célébré, le Dieu de notre victoire. Nous te célébrons. Merci, Fada. Merci, Fada. Rabo Shaka. We say thank you for everything. Kombo ne kumisama. Na kombo na Yesu Masia. Merci, Nabiso Nyonso. Nalobi amen. Merci, Nabiso Nyonso. Shalom à nous tous. Nzamba pambola biso. Nandenge tozaki nakati ya prière na biso betobi partage na biso ya kati ya tongwa lelo na la brèche netolobaki ça avait démarré avec Jésus et to silisi na Yesu to kozonga susu na Yesu na ninga koloba mingi nothing broken nothing missing na lobi merci na coordinatrice na biso mama Katingo ya que Dieu, que la paix de Dieu, que le shalom de Dieu, nothing broken nothing missing et za la partage na yo na lobi merci na bandeko nyonso, merci na mama Rose, merci Rabrodo Shakarabasia, merci na mama Ni, merci na mama Leslie, merci au Rabra de Konteka, na mama Tina, merci na biso nyonso na ma brechage nyonso nzambe aza na biso, que la paix de Dieu et shalom ya nzambe eza la partage na biso to zange lokote to raté lokote to bike mbala sima tant to ya to kokutana to loba susu ke kombo na nzambe etombwama tobosana te azali monkolo ya bomoi na biso na yende toza o toza lelo to bangelo côté, il est avec nous, il continuera à être toujours avec nous parce qu'il est présent, le Dieu de victoire, parce qu'il est présent, le Dieu de miracle. Nzambe apambola mama Rose, Nzambe apambola bakambi na biso sur la brèche, que Dieu bénisse nos enfants. Place nyo so bazali awa bazali na kata holiday, Nzambe azana bana biso place so baroleka. Que protection Nzambe zali kola bana na biso na kombo na Yesu Masia na lubi shalom, nothing broken, nothing missing. Tokutana malasima, bye bye.